nayebaki yo te, nayebaki yo te. Nabandaki kotambola, komela masanga, komela makaya. Est-ce que tu sais que je suis un militaire? J'étais à Kibomango, moi. Ok, n'a pas ton massage. Non, abandonné la maman là.
Sokuna zala ki soda ambela onyo si panzani. Na tiki leo penje loku buko onye simo yuka pang. Badu kupa panza. Iza amba yisuka. Iza amba le yisuka. Iza atana. Iza amba le yisuka. Oyimi ngaba kofrele na ngaba ladiga li vanda wane ba pesa kanga respe ibande kuye ibarata. Mena manki o defo mwenye ngo kena denga mabe. Oyuki? Limbisa. Mena nuzanga ibarata. Ha. Ha. Dengi nuzanga na kawana seke luzali ni na bazimu kwa akuyuka. Alunga ni? Longa. Ezali kamuke bakata yo kamo. Tosololi aso boi na weza nzoto na yo tiki. Vye. Ibonga zali kamwe bakata au. Ma chérie, ça ne qui m'a pas mis la main.
Oui, Vina. Mémé est là, non? Oui, va. T'inquiète. Nalubi est maman. Si on a un peu de temps, c'est parce que Osaka est différente de maman. Le comportement, on ne dit même pas que maman est un peu de temps. Osaka est différente de maman. Quand tu es en hôpital, tu es une fille bien, accueillante. Mais tu as un peu de temps, maman. Il y a Jérémy. Tu es en train de se Oebi, ba témoignage na ona famille nanga eza tellement belé. C'est mec qui n'a pas si c'est mon papa Joseph. Mais bi soit tout nanga le nanga que parce que bayaka awat. Vacances. Oui, ça nga vacances que non tala bango non maman. Eh. Mais je me suis baya makuta te bakuta maman abino awa. Maman. Oh maman na bina salaki. Mbongo o papa Joseph fazana mo. On a si c'est à Zana, parce que maman a à côté les matapimbe na bango. Maman. Eh, maman est bakata. Oui, maman. Maman est jeune. La monnaie. Moi, c'est qui t'a comme maman. Maman est à bota et à duke. J'aime beaucoup, et maman aussi qui t'a comme ben aligneka. Qui t'a au cas été gentil. Maman malade, vraiment. Maman n'a le banan, on a mon acampasse pour le caca du goto, on a le banan, on a dingue tout panjana ka, pour panjana wane za ka ma be, n'a le bac, on a dit que le bac en bain, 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 on a dit que le Jamba yeko kumanyanga ya bena mona na jipala kitoko mubayi kitoko familie kitoko na jori ya ngayi sika maya na jo benga kanga ben mise koko mise yamba ona mama na yo azo maltraite Jérémy Makasi fason o yazo sala Jérémy fale ngande na sala yango parce que mama ya mwasi na mnyoko la atam su bel fina yi ou bien basseme qui ne bagnio kolaka fallait ngane na sala kayango basseme qui bangonde fait bagnio kolaka ou vendi boetam sou équipe jili mukulu maman ce cher a bengi wa badi ko finga yo dans les villes mais tant ande basseme qui me badinga kayo talanga maman ngane na sala kana la bien mama i en yo sou maman monaka azoti de lona biloko de la mambo ngona biloko comportement maman la moyenne gangue zati poza ka maman botima mais nga moko personnellement maman ange na linga kangote ata papa abotinga papa asa temeli maman ata akoma kuna niveau epse olinga na Jérémy akoma mais a, parce que au moins babizalelo so linga na monaka ngwa avant limbisa na mwananga nanga na boya Jérémy balayo et puis so ki ti lelo bovanda na libalo eza pona comportement na yo eza pona comportement na ce ka pona comportement maman na yo en tout cas libalo mbese pour ça maman ba te so moni bata poto camarade n'a été l'homme de Tiffany d'amour. Il y a la bilamba, il y a la demoiselle d'honneur. Oui, maman. Il faut que maman n'ait pas de campagne. Il faut que maman n'ait pas de quoi nous saisir. Non, non, finalement, maman, elle comprend. En tout cas, maman n'a pas de service traité mal à l'aise. Ah, ça, c'est un peu maman, foutu, c'est calé, il est loco. Très déçu le comportement, maman. Maman, comment agiter l'amour? Ouais. N'aibisso. En tout cas, ça l'a rendu malade. Ah, maman. Il m'a pas embarqué à gérer. Nazala mwana mobali te yo noko mwana nanga mobali liboso na komponete a chacha mwa ange kolanda comportement mwana te pardon mwana bokilo na loba peut-être nana sala mabe na gafi ndeti par exemple ta la comportement loko o ande koloba l'autre fois nazala kia azo kata sonite kenga nazala bokilo na yo ki opona nino lata kabou. Mais tu t'habilles dignement comme une femme mariée. Yep, tu te m'a. Respectes. Nous autres, yep, non, c'est pour ton mari. Yep, c'est pas m'a. Pour tout le monde. Il y a une gueule à ta famille. On s'est exposé. Non, non. Moi, je suis une femme mariée. Je respecte ma maman. Ange Nazo Sengo. Pardon, maman. Pardon. Lukaka o mesa na comportement maman nga. Loba peut-être nga na sala o mabe, to nga na gafé. Maman nga pardon za mabo kilo nga na commission de lokwa maman nga, pour mu to conseiller kanga. Maman za na conseiller o pesa mate. Na zwa ko lokwa mwana nga, pourquoi ya o za Jérémy mwana?
Mona, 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 mona
sonna ma macabou. Est-ce que c'est le moment à ma cabou qui a besoin de cabou ça là-haut? Hein? Ma bonne zone, vous avez la monnaie du tandis que mon cousin n'a pas de l'état. Je ne sais pas si vous avez un temps de temps. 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 Mais, vous avez un temps de temps. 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 Vous avez merci pour mon maillon, car tu as dit bon soubois, Lucifer. Ah non. Luba, maman. Papa, je suis na boko la banana. Ata na boko la bango, tomba za ki mi kite. Mena ajo na boko la bango, pona za ki mote mama lab. Na yamba bango, na lokota bango. Ngana yamba bango, na ndako, na ngana zwa bango, lokwa bana. Nande imona, na pe na pesa ke chance abani. Abani pe mo bali mo va bien. Lelo oyo. Maman a bango akufa kala monani. Ambo. Abenganga ni abenganga kwa yebisanga ke maman a bango as monani. Aosali anga ba fanta. Asome maman a bango ba disiper ona asome langa ke. Mengam na moni pasye ba beli na somi ba kisi. Ba lal ba lelinzala na somi lipa. Maman a pe aosali anga lo lendo. Mama wana zo bwa ke la nga bambwa ke la marizane. Na zo landa mwa maloba nye mike mike nga banda e koloba. Ake koloba ke, eh mwa na moto. Ba misake di bele te, soki omelise di bele, mukola kola muka, akotuna mama na ye. Wana du fun. Nga kene kiso na mbanda ka, pona zo bana wana, ye muta bwa ka ki bana wana. Lelo nga na komi mutu mabe. Do mama wana alinga moto de sika na nga. Bano ange loko na nga na lokoti. Na boko linga moko na lokoti batu na ngai. Mama ibakata. Lelo mama abanga monani. Mama tika kuliba mingi. Kusiri sene yo maluba te ponga na yebi na nkani yonsu. Tika oyu lubi wana ikoki ngana sada musada. Omoni ponda yo. Ngana kubuma mtu. Na kusada mtu mabe. Yo ngana yu desetu meseni uza mtu na ngai umemilaka ngape batu iberi yao. Oyebi peke ningi zana ngana tunaka ombongo. Na hibi? Oyebi angobie. Oh. Tango na hibi saki ombongo kombio vina anakinde. Na tasoke simbi, apre osa anini,
Oya shimani yongonde na shengi yumpo. Ah, yo senge nga sumbo ngoto zwa kinde katsi nanga. Oye bia monga na otine to komo sala. Siko ata yo momutu oyu azo pesa yo bilia ya kitoko kole kambongo. Me za kapabe o sala tu. Na kushari yango. Na na posa babe nga mama na ndoke pa mwana ye. Na kushari yango. Mwana ana be nga mama nyo. Problem kutu pola di kambu wane isate. Wane isai loko yimukie mupepe. Atuka papa na lingi. Abenga mama nendoki. Abenga vama mama nendoki. Loko nga na lingi. So abenga mama nendoki nga komesenga. Problem isate. Shiko ina nyoso ito solo diao. Ponga ina bante na sara musara mbare moko. Na ye mama ni ye wan. Na ye moku mwana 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 nani? Mwana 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 Lia. Problem isate mama. Mm. Me. Oyu nga na kusenge pani yo. Omoni nchengi na sari yao. Afana sari bikila kila. Suki mwaye kusara kaka lelo. Okende utambulo luki nanga foto ya mama wana ya mwasi wana ya foto ya mama ya mwasi wana liya. Soki uzwi foto ni ye, yelanga yawa kwa msetu bantu tu sara makampu nyonsu. Papa, nana foto na ye? Lukuru sana ngu problemi tu. Nakanga ki foto, juu wa prezenta kina habibu, wana kanga foto na latsamubali nanga. Donga vuma na zaka mutama yele, dona kanga kina ngangu nandengi tena ya nangwawa. Oh, il y a un monde. Il y a ça qui est une vidéo. Tu as un commissaire qui est un peu plus de pampa pampa mamoy. Yo! Comment tu as un monde? Comment tu as un monde? Omoninga nso sari sayo. Situ kaya mamo isa kamu kuya makasi. Isa ntengi mukwa uyaki nkuri boso wane te ona bu mabukuno yo miste. Isa ka difera. Me pona ka oyi ntengi nokusari sayo. Ibakata. Kubosa no te ntengi tusala kaka nkane yo, eh? Nso sari sayo. Isa nango. Isa nango isa nango lokote pola nango. Isa nango. Yo naso akampongo te. Eh. Ngala lingi atana madusu no sanjoto na pesa. Wow! Nana posa ka mamoyo abenga mandoki po aboto le sikalanga e sikane ze sikalanga dona zonga ne sikalanga. Première chose na kusalisa nini? Omoni mwana ne yewana ye mwashi lia. Na kuloti sa yina ndoto ya mabe. Na ilongi ya mama na ye. Usomoni. Shoki ya lari na loti shi ndoto mama na ye. Aso ya pembini ni ye. Aso dingasare ye mabe. Wana kundengezana eza ngundo tu butanga wala mukana omona nka ndoto. Wana boyi? Tasi wana omona nka ndoto te papa. Tala omoni nchanga sadi yao. Yoso ngu nanga mpaka. Me, na zape na fasi ya mibari. Fasi ya mbari. Menga na za solusyon, na za muto isoki na lubili kambu ibo ya kate eko kishamaka. Kibo mpako yu kuzari susu te. Na buongwa na kapenza soki na se mfoke na buongwa ni na komisyeni garison ya 20 ans, ya 18 ans. Nabandi kusare makampu na ngana lati pe ilungi kula date ba prophet mbara moko nokusare makampu na ngai zelo mon tarantengi na koma kashien umone oy muto kunti makeshanga mpaka jamais tala kibuziani na ngai yoso mon na moni oh mega twe kumayenga kamesha kadila kwe kumayenga. Ebaka cha kubangi la kangaite. Toke na ikuke. Toke na ikuke na sopere yo maine nzo. Toke na ikuke. Wanaka mshakia denu haibi nini ya shina kwa enu. Mungu nyebezo. Mungu nyebezo. Mungu nyebezo. Et c'est tout à fait normal pour que Naïbi soit beau. Je te dis que Darine a totalement changé. Darine a combien de mots? Je sais que je vécu avec Darine pendant beaucoup d'années. C'est-à-dire que Darine a zala bon mot jamais. Je prie mon temps dans sa vie et titre mon ressemble. La fin du Nobi, maintenant, mon tousa qui n'est normal. T'as la commis boye, boye, boye. Je me suis dit, ah voilà, ça va mon zikina bango. Karine se permet, il y a redécroché, m'appelle même à 10h du matin. Mon cher, est-ce que tu peux imaginer que dans l'allée Pemeni à Karine, elle n'a pas honte. Oh, elle m'appelle à 10h du matin. Pourquoi l'oba? Tu portes de quoi? Rappelle-moi demain matin. Jean-Guy. Donc, on
Na ligne na kino groupe de gauche à droite, j'étais tout simplement informé Karine na ligne sur la région. Parce que ba musique wana ndé yango zo pèse tétitesse, ba musique wana lo kwanga pe na za zo ba na kenda na accompagner yé. Na landa na yé. Non, c'est ça mon cher. Yo so mi ki biso ba se na. Mais non, attends. Hein? Alors, on a plus de temps à participer à la musique. Il faut mal à faire ça. On a pris un bisou. C'est tellement simple qu'il faut tout ça à la différence. Il y a au bout de Gabi dans la musique, n'est-ce pas? Mais il y a déjà dans la Karine, la musique est dans la musique. C'est différent. Voilà, là, au région de Ngaï, au région de la place dans la musique. Parce que Ngaï, comme ça, me manque, ils ont maintenant la vitesse à bien. Je suis en train de faire ça. Alors, on a dit que nous avons déjà musica, l'amour de loin, je me dis, où est ma belle? Donc, c'est que il faut y aller. Musique, là. Merci. C'est un peu la raison où on a la prochaine. Azo Benga. Gabi? Darine. Je t'ai très bien dit qu'Obi Maté est là. Non, tu ne vas pas sortir. Ngam na lobi obimate tika nanda non petit il faut dans la mambo mute nongo ke no tinela mabe ko kayo la biso ngai de na kosha gadi parce que la nomo je bois de jamais mais pour la mona ko pense la ndeka ndeko tout le dès que pour ya wanga non pour la yena bike ti pour na pousse ti ça ne ka bien ça pas ce mon estimate mais qui un peu total ça y mais qui un peu conseiller en lu comme ko changer ali ko ke na yi Pardon? Hein? Zéla nanou, na sa mouka mounene, ma maladie zé belé, oh, bataminine basa anango. Nana hypertension, nana diabète, nana sucre, nana nini, ma ba APC nanango. Tango l'pierre a rapport, yéba olo ba nini, et puis nani mouta ouwa message, asali nini, diane. Mwana ya papa nanga, mais elle est bien, elle est étatif. Étatif, la wapi, la morgue. Thank you.
Ma sœur Nia, j'espère que tu as un peu de temps pour moi. Oh, si bon, il y a un peu de temps. Merci Seigneur, merci de ça. Pamba, tu as un peu de temps pour ma sœur. Oh, père! Tchitchas. Ma sœur Nia, combo nangai prophète héritier au batnus baibeli ngai ma sœur nena lobelo le kambo moko kunzamba talisinga komona na moni yone ke tani awa nzamba benga quelque chose kat na bomo ina yo oui yo sœur Nia ma sœur o moni na vinde ngeto tambola ka tulala ka tulam kaka isa kapitite komona yo boye osana étoile kat na nzoto na yo mais Nkolo nangai atalisi ngai étoile oyosa nango soki olobi okangama na ite kalaminte okose perdre kaka mbi soki nakosite lobi tango lali na ndako na yo osantaki ba puku ba nia ulikona ba tole ba sokunda soki ya solo o na lobi loba kezaki bongo ma sœur Nia nzambe azotalisa nga kati na bomoi na yo osana bitumba moko munene Na katikati na bitumba wana soki osa makasi te okolala na se ya mabele. Problème isa ki mama. Kana kuna kana sakula likolo na mpomo ina. Merci mon ami, merci. Na kati ya ndako na yo Bitumba oyusa na ngweza ya makasi eza na nsela ya mama oya boti. Ndi aso tele mina bomo ina yo. Nzimbe nanga ma sœur Nia. Mama wana uta kurate liwa monene na mbandaka. Asa mama mongala. Yo wana urataki yango me atali alobi te na kolanda mwana wana partout akozala. Bunga na yo na mama na yo tango layi. Na kote ni boko kuta yo na mama na yo osaki mesengo. Me kati ya motema ya mama oya boti yo. Azalaki koyima na motema na ye. Yango posa na ye zali alongola na mokili oyo. Oro kondiri ansamba le bina ngai mama na lobana yo lisusu boye. Soki olingi ozala en vie kati na mokili oyo. Mama, nebi esi kozo kende te. Mena pokwa, ozo na ona ndako. Longola mama wana kati na ndako na yo. Bon, soki otiki na kati na ndako na yo, ezali liwa kufa bona yo mama. Nazo sakoyo la yo na nzela. Na mimi na kati na ndako na liye ya nzambe te na kati na itonga te. Tukute nga na ona balabala. Benga na mama oya boti yo. Koyo ke la ye mawa ata mukete. Po ye mutema na ye za na mawa te pa na yo. Masi ya kote nsa mea misu na nzela te. Sepela na ndenga okute na ngai mosani na mkolo. Sika kole la. Po deja ndenga okute na ngai boyo okango la mi. Ona lupina yo eza na lupa boyo mkolo alupina lupa. Soko tiki mama na ndako, wana itali yu mama. Nga ona ebisi yo, salela yangu. Amen mama. Amen. Kende bengana yi. Oro komori ya masandari ya. Na mbae kangisa bilamba ya mama wano bimisoro di banda. Ma prophétie, on a eu un peu de temps à la prophétie.
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
maman n'a pas de la bonté. Ça m'a passé, ça m'a bien été. C'est il faut que tu sois pas sale à Zambé. Il faut que tu sois sale à Zambé. Oh, il y a bien. Donc, il y a pas sale à Zambé. Il faut que tu sois pas et t'as ma maman a vu les années. Kiyote nabanda kikotambola kumela masanga kumela makaya kolanda ba chéri matenga Yesu nayoki nanzimi papa posa emati tolingi osala Moïse kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelela kiyote